kosola sur les etali ba porte ya vie na biso. Banza moko na moko to mekaki kolanda pe to keneki na mwa bozindo te me na lombango na likolo na oto ebaki na ba sens ya ba porte ya vie na biso. Tozwaki liboso litangi na biso na mokanda ya Ephésiens chapitre 6 verset 10 à 17. On a tokende kotanga mokanda ya Ephésiens Totanga mokanda ya Ephésiens chapitre 6 10 à 17 et pa wapi tozwi moi esika ya kotelemela pona mabondele na biso ya semaine oyo on parler biso sur les portes de nos vies. Et pa wapi tozomona ete bitumba ezali penza kaka na nzoto te me bitumba eza pe na molimo. Toya ko comprendre ke bato bako bundisa biso toyebi bango te tozomona bango te me bango bayebi ngai na yo. Bayebi position na ngai na yo. Bazomona tango nga na yo tozolala tozolamuka tozotambola me biso tozomona te. Tozomona kaka ba arme oyo bazoko utiliser ndenge ezobeta bomo ya ngai na yo. Tozomona kaka ndenge ba changement na vie ezokota na bamona bomo na biso me bango bayebi nini yo bazosala nga na yo toyebaka na biso te. Dans l'inconscience peut-être na manque ya connaissance ya makambo yango tokomana komona makambo mususu comme si ezalaki normal. Mais gloire à Dieu parce que a révélé qu'il n'y a pas d'apôtre na Paul. Oya sile kotali sabiso na mokanda Ephésiens lobi ete bitumba ezaka kana nzoto te. O tozomona tozobundango eza na nzoto te. Soki to bundi nango na nzoto tokolonga te. Esengeli na biso pe to kota na kati na bitumba ya molimo po bango bazo utiliser ngo na molimo. Biso tozomona bango te, ils sont invisibles mais bango bazomona biso toza visible devant bango. Yango nzamba permettre ngai na yo semaine oyo tokende koyeba na connaissance ya mokie oyo apesi biso tokabola sur les portes de nos vies oyo epesa bango nzela tokota na kati na bitumba. Tokotanga na lombango na mokanda Ephésiens 6 chapitre 10 à 17. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable. Car nous avons à lutter contre la chair et le sang. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre le prince de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Verset 12 elobi, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre le prince de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Thomas Paul alobi na biso, c'est pourquoi biso ba oyo prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Verset 14 elobi, tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture. Revêtez la cuirasse de la justice. Mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi, avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Verset 17, prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Verset 18, faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. C'est la grâce que notre Seigneur Jésus-Christ nous a donnée. Apesi biso ya ko vivre na grâce ya victoire ya makila oyo apesa biso. Bako bundisa biso, bako nyokola biso, bako sala nyonso balingi, mais tokozala toujours ba victorieux parce que la victoire nous a été donnée gratuitement sur la croix par notre Seigneur. Mais nzamba lingi nde toyekola toyeba ba porte oyo efungola ba makambo ekota na bomoi na biso. Toyebeteli loba nzambe lobi ya point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Banda toyamba Yesu ba condamnation wana se longwa. Mais le problème c'est quoi? La manque de connaissances autozanango, tozo zongi saka yango kati na bomoi na biso. Et c'était pas pour rien la semaine passée, 2 semaines le kinzamba beta ki biso ba sete alobi bozonga basantu.
botambola na kati ya sainteté pe na sanctification, revêtez les armes de l'esprit, revêtez les armes de Dieu, botondisa makati na ngai po bokomona bitumba wana ndenge ezolongama na kombo na Yesu Masiya. Nzamba pesi biso occasion, lobi tolobelaki sur la porte de la tête. Le na lombango tokende kolobela sur deux portes si tolandisa noki noki po ete tolekisa ntango na biso te. Lelo Nzamba apesi biso susu grâce ya komeka koyeba otosole longo sur la porte des yeux et la porte de l'oreille. Toyebi biso banso tu misu ezali penza mwinda ya bomo ya moto. Balobi les yeux illuminent tout le corps. Tes yeux peuvent te pousser à l'enfer. Yango yesu aloba quelque part soki lisu na yo eza mabe tobola longola yango. Mieux vaut kuto kota lola lisu moko ke misu mibale na lifelo. Misu bandeko na ngai ezali une porte aussi très puissante et kotsa mabe kati na bomo ya bana bato. Batu mingi kana nzela ya misu ememisa bangambu ya ebele. Misu na biso ekena na kolula. Loba na Nzambe quelque part Christ abi na bato abi mieux vaut kutu oyo asali mais oyo atali kaka luli aleki kutu oyo mutu asali. Nyonso wana na nzela ya misu. Toya komona mama na biso koko na biso ya kala Eve, c'était par ses yeux na matoi kaka oyo ayokaki amonaki yango ekweyisa biso ti lelo. Tokoma na péché oyo evandisa biso evanda na kati ya kuta mbotama ya mabumu na mama na biso. Eyaki kaka na nzela ya matoi na misu. Matoi na misu na ngayo ya ngai na yo ezali ba porte moko très puissante au diable a utilisaka. Kala tozala komona na mokili. Soki omoni bolumbu ya mama, c'est une malédiction. So bomoni mutulera mususu motaka na nzela to beleli ye ndoki. Mais lelo tala misu ndenge komi ko sepela na banidité ya batu. Lelo ni ezola kisate ke batu ngo bazo maudire biso. Tokomona esengo ya misu na biso lelo komi nani aza mutaka la pasteur songolo boy. Timelanga ngo soki ozana ngo. O ministre moko azo ko se masturber. Timelanga yango soki ozana ngo. Tozomona ngo esengo. Mais toyeba lobi tango tozo komona mitakala ya bakulutu. Cela signifie quoi? Lelo koma nango permis nyonso wana pona nini misu eloko toyeba ngai na yo papa mama misu na biso lelo yeba ke misu c'est comme une lentille appareil à photo quand ça prend ça regarde et transmettre message directement na cerveau na yo et cerveau tango kozwa message ekangi ekoti na kati ya nzoto na yo ezwi misala eza na témoignage ya mwana moko ya 9 ans na Nigeria c'était par le biais de ses yeux en train de regarder un film et dessin animé. Ou azomona bana mike bazakolia ba viande crue. Mwana wana le fait alinga ki filmane kota evanda na cerveau travailler mwana wana. Mwana wana kolia na yezala kaka fo alia musunyo ezobimisa makila o balamba te. Poso ba pese musuni balamba mwana wana fo bela. Et koma ki bongo ti mwana wana soki musuni ezate na viande na village wana et poussa ki mwana wana na sorcellerie. Akoma ki ti ko soa baninga na ebana de fils ke po alia bisu na nzoto na bango. Mais si on est côté là qui est nini nanzela kaka ya kotala nini yo bana na biso pe batala ka banda bandako nini yo ngana yo totala ka ndako o efungula porte d'entrée na vie na ngai na yo ba film pornographique mingi totalaka lelo e mema bandeko mingi na kati ya ba vie ya ba mari de nuit parce que ça ba esprit o e transmettre ka biso na nzela ya ba misu ndeko akangama ka mingi na kotala ba film X. Lelo ndeko akoma kosala ba rêve parce que ekota evanda na cerveau na ye tango akolala cerveau eko refléter loko mususu te parce que liloba na Nzambe lobi c'est par la multitude de vos pensées que naissent nos rêves na nzela ya makanisi evandi na bongo nde kobimisa bandoto ba esprit ya ba mari de nuit ekota ba esprit ya ba femme de nuit ekota na ba vie ya bato ebele likolo na makambo ya misu bato mingi balinga bato bakufa likolo ya ba misu toyoka maso na Kinshasa esika touta amonaki mwasi kitoko aluli alandi apesi adresse misu mutu elulaki le lendemain ke ne luka na adresse babi to uto kunde kaka sikoyo alobi te nga tozalaki ne lundi babi oui effectivement akufaki dimanche na 10h nyonso wana mpona misu bomo ya ndeko mobali ebeba misu na nga na yo emona nini etala nini ekotisa porte d'entrée spirituelle na vi na yo na kati na bomoi na nga misu na nga ememanga na mabaku nini na nzela nini misu na nga etambolaki po ete mona le tokomona ebele misu ebeba bokomona mutu azalaki penza na bomoi le diable a utilisé kaka misu na ye kufa
Obélité, le côté boroyo, quand on quoi, comment aveugle, pourquoi? Parce que Satan a une nécessité à Misunayo. A une nécessité à Misuna vie à moi dans la moto. Rokena Mokanda, Psalm 119. Mokanda 119, Psalm 119, verset 18, ouvre mes yeux pour que je contemple le merveille de ta loi. Mokanda le bien, ouvre mes yeux pour que je contemple le merveille de ta loi. Mais si yo monguna tellement yebi, quoi rendre yo désobéissant, ouais ba ko contempler merveille ya libeko ya Nzambe te, ouais ba ko mona nkembo na Nzambe te, akangi yo misu ya molimo na biye ya besprit ozo kota kati na yo. Na nzela ya misu na yo kotisa makambo ebele. Frère Moussous a fait sa témoignage à l'obi, nazaraka mutu moko boye tellement nazaraka tellement donc amateur professionnel ya ba film X. Donc on a ko bala na vie na comment qui difficile nazara na mwasi na nga na ndaku soki na tali film wana te. Esenge na nga na tala film pona yo ka posa ya ko sangana na mwasi na ngai. Vie ya mutu ebeba pona nini misu na ye kendaki na ba posa songolo. Misu na yo emona kanini. Misu na yo ezoluka nini. Misu na ngezo tala nini. Ba misu na biso lelo bisusu za kozo tambola na bisusu na mwasi na yo mwasi mokazo lega misu ka ke bendana ba papa mingi bazo ba mbata na nzela et tout ça pourquoi ko misu ezanga ekila non frère Paul alobi nazo traiter nzoto na ngai durement quelque part je pense faire à la Jacob ou bien Job ceux qui na bo sanité ba kambi ba osunga ngai alobi nazo kanga misu na nga po lula lisusu ba vierge te misu eza eloko malamu pona bomoi na ngana yo soki tozosala ngo na ndenge ya bonzambe. Et c'est pourquoi le diable sait akosala nyonso akanga yo misu po tomona nkembo na Nzambe te ata nkembo etelemi liboso yo ozomona kaka bapasi na nzela ya misu ebebisa bavi ya bato ebele. Misu kaka mutu atalaki mesprit mabe ekoti evandi na kati na vi na ye. Tozomona batémoignage mingi ndeko moko ya président ya parlement ya Congo na ndeko moko songolo tokotanga bakombo te ya député azolo bazotala ya mingi na miso bien arrête de me regarder parce que tu me domines, tu me donnes envie de dormir. Mutu pas dominer vu na yo faut fixer yo misu. Faisons attention avec les gens qui nous regardent droit dans nos yeux. C'est comme cela qu'ils nous détruisent ma vie na biso. Mutu wana fa fiction du fait kaka fiction na misu. Yo moko mona nzoto ne komi ko soki ndenge ni no mona bolembu pe koti kanda to likambo yak nango salomo na moya agir ezate. Il t'a dominé par le regard de ses yeux. Misu eza très puissant pour na bato ba yebi utilité na yango. Nana yo to yeba kitina ya misu na biso te. Et puis Psalm 119 elobi na biso lelo na zongeli 119 18 elobi ouvre mes yeux pour que je contemple le merveille de ta loi. Tozanga ki koto sanzambe parce que misu na biso ya molimo komaki ya kokangama. Tozanga ki contempler merveille ya loi na yete. Monguna sali nyonso parce que la Bible nous dit la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend c'est la parole de Dieu. Monguna sali nyonso akangi église matoi, akangi église misu de façon que ngana yo to mona o ezanke mwanzambe te, to mona o yazoloba na biso te. Toyoka o azoloba na biso te pardon aboucher mato ya molimo na ngai na yo utumso mona zana kati église azobondela tangu kaka mote ya fongoli biloba note ya sango malamu ye mato ya ko moyoka lokola bazo yembele na fali na matoi mavandi na ba ya église bo mona mutazana église benzo que esprit se kende ki musika bato inezo yoka masolo mususa uto yoka libanda azaku na tanta yo kapako diable sa busha mato inangai na yo mutu mususu omono zo vanda bozo bondela soki kaka omona nzamba komo loba ya ndola yo yo mato ye komo bourdonner ozo yo ka bien te tout ça pourquoi mato ina yo za boucher milimo se kota ekanga mato yi okoyoka mongongo na Nzambe ndenge nini okoyoka yano na Nzambe ndenge nini tango zo zelo mona ngo na boefo yo kakoloba parce que lobi boko yo kanga na koyanola bino boko sambela nga na koyanola bino toute chose passe par l'esprit avant à la matérialiser misu na nga na mato ina biso to utiliser yango ndenge nini bande ko mususu soki ayoki mabe ya mutu te akolala te akobanda kobenga na ba téléphone bisifika mato ine yo kesika to kotongela mutu ayoka nini balobi pona songolo or na moment na bazo balito ina yo eyoka maloba oyo kopesa bomo ina kondima na yo bato ina ngana yo ezo yoka nini
Ce n'était pas pour rien, Nzamba, Bomisaki, Biso, Sben, Passalobi, Toti, Kamabe, Nabiso, Pele, loi permettre, Toye, Baba, porte, Oyezo, comme ça, Biso, Bazoba, Kat, Nagotambo, Nzela, Naye, Munoko, Nayo, Matoi, Nayo, Misu, Nayo, Matoi, Nayo, Zoke, Nayo, Wapi, Misu, na Matoi, Nangezoke, Nangai, Wapi. Adam na Eve, c'était par l'écoute. Pour yo kaki mongongo na Satan, ayebisi etala mbuma wana eza malamu. Tango yo ki atali na miso aluli yango ekweisa lelo péché originel. Ngana yo toyoka nini tomona nini ekanga lelo toyoka lisusu mongongo na Nzambe te. Matoi na ngai yoka nini ekuma ke mateya ya nyonso ata balobi pendant 10 ans mateya esalaka susu befete na vie ya bana na Nzambe. Mateya azosala susu eloko te na vie ya bana na Nzambe. Ata tozoyoka ngo ndenge nini bapaster bazosala ba jeûnes et prières abongisi mateya ya malamu alobi Nzambe sungange kende tuta bitema na bana na batu paster akoya atelemi ateinga soki akangeka Bible na ya sili suko loba Nzambe apambola liloba na ye liloba ngo pe pa nange koti te po ete matoi déjà koma bouchonné na milimo ya mabe. Mais soki batie kaka théâtre songolo na ko comprendre yango pena comme il faut wana matoi nange fungwami. Soki komi tangu kaka ke babanda kote yanga sango malamu babanda kopesa maloba bakambo eza ya Nzambe po ete kote vanda kati na ngai nga matoi fwe kangama. Mais soki komi balobi nouveauté moko ya frère na ya moyembi songolo to likambo boye bimi matoi efungwami pe yo ke comprendre. Mais pourquoi matoi na ngala yo lingi suko yoka mongongo na Nzambe te? Pourquoi matoi na ngala yo lingi suko yoka maloba na Nzambe po te poto kola na kondima? To utiliser ki on ndenge ya ba mabe. To yoka ba makambo mususu ekotisa biso ba doute. Or doute eza premier ennemi ya foi. Le to osenga Nzambe to loba na nzela ya matoi na nga. Na nzela ya misu na nga. O na mona esala mabe kotisa milimo mabe kati na ngai lelo fwe kangama. Comment se fait-il Nzamba lobi ye moko na munoko na yeke na ko banda ko lakisa bino? Surtout dans le livre Isaïe 35, verset 5, lobi alors s'ouvriront les yeux des aveugles, s'ouvriront les oreilles des sourds. Au Canada Isaïe 35, 5, lobi alors s'ouvriront les yeux des aveugles, s'ouvriront les oreilles des sourds. Soki toke disu na kati na mukanda Isaïe 32, verset 3. Yepa bandeli alobi kaka les yeux de ceux qui voient ne seront plus bouchés et les oreilles de ceux qui entendent ne seront pas attentives. Pardon, les oreilles de ceux qui entendent seront attentives. Pardon. Isaïe 33. Les yeux de ceux qui voient ne seront plus bouchés et les oreilles de ceux qui entendent seront attentives. Pourquoi mato yangana yue kangama? Pourquoi misu nangana yue kangama? Ozalaki lobi soko zo bonde lo zo mona makambo ezoya, ozo mona makambo ezo salama, lelo ngana yo misu kangama, misu ya molimo kangama batie ngana yo bekai na misu. E uti wapi kotela wapi? Ezalaki zo likambo ezoya na famille même na ndoto ya frère moko songolo, Dieu te le révèle. Kaka tango zo bondela Nzamba zo fungola miso azo lakiswa zo mona mais lelo esala makalisusu te nini ekanga yango ekoma kaka so zo bondela mwana momo zo bondela matoyi ekomi lokolo zo sala mukosa. Dieu est en train de te parler mais moi yo ka présenter parce que matoyi na yo eza bouchonné spirituellement. Ba misusu mona matoyi ezo bourdonner on dirait makele na kati. Or Dieu est en train de te parler okoyo kate. Parce qu'ils sont bouchonnés par les esprits mauvais. Nzamba zo talisa ngana yo lelo ba porte oyo to senga na Nzambe afungola alongola nano ya mabe kotaki na bomo ina ngana yo na biye ya porte ya misu pe na biye ya porte ya matoi po sika o to mona penza to vivre nkembo na ye to mona ba révélation o ya kolakisa biso to yoka mongongo na ye ya molimo. Ekokanga malisusu te diable a trompé biso na makambo ebele. Ezalaki soki nazosambela nazomona kaka litoi ezolela to mokusala litoi nazomona ngo normal. Non, spirituellement ce n'est pas normal. Spirituellement eza normal te. Litoi na yo fwe yoka mongongo ya tata na yo.
alobi mes brebis connaissent ma voix. Mais ngana yo tozoyeba lisusu mongongo nzambe te. Parce que dans nzela ya biyoka yoka na biso matoyi ekangama. Dans nzela ya komona mona na biso misu ya molimo ekangama. Lelo préférence na biso ya koluka na ba réseaux sociaux ezaka ka ba nudité. Ezaka ka ba makambo tozolinga toyoka ezaka ba insanité. Batu pene comme mon frère oye ser azota la TV. Azota la zo zappé azota la so comme à côté moko boye les paroles sur l'évangile de Jean a zappé. A comme à côté moko boye ndenge ba buki mwana mwasi otolo toi OK à côté. Yango to komo sepela. Qu'est-ce qui est en rond et quand na kati ya mitu na biso? Nini oyo diable a vandi si kati na mitu na biso? Quels sont ces esprits là où ekoti kati na biso? Oyo linga te to comprendre posa nzambe. Oyo linga te to yoka lisusu mongongo nzambe. Oyo bosani si biso te bilia ya molimo ya biso ezande liloba na foto yokaka. Oyo siko mokili ezosala ya malamu tozomona yango te. Alo na ebite so babusu bazokanga na moni ndeko mo atindi alo. Soki bozoka bosalinga mo elembo. Si bozoka. C'est ça le problème tozana ngo na ba vie na biso. Nzamba lobi na ngana yo lelo utilisons nos yeux et nos oreilles pour sa gloire. Tozonga penza miso ekoma ba porte oyo ekofungola kaka pona kokota pe komona makambo za ya nkembo na yawe. Ngana yo tozali bana ya molimo. Tozali bana ya mosunité. Miso na biso fo mona oyo nzamba kotalisa ngai na yo. Lobi ezalaki danger avant ya folota yango na ndoto. Oloti na tongo la muki likambo yango ekokisami mais lelo ekenda wapi? Miso ya molimo ekangama. Bisusu baki abina vandi nazo sambela nazo yoka ndeti bazolo bananga likambo boye. Effectivement tango bazolo bano tango ko benga mutongo polota ayibiso ke non en tout cas mais lelo ekenda wapi? Ekangama pourquoi? Ekangama pourquoi? Lelo to koyebisa nzambe parce que Psaume 94 9 elobi na ngana yo boye. C'est lui qui a planté l'oreille, n'entendrait-il le pas? C'est lui qui a formé l'œil, ne verrait-il le pas? Lelo nzamba azoyebisa yo oyo asala lisu ezanga, oyo asala matoyi ezanga. Nga mutu natia yango na bomoi na yo, est-ce que okanisi nazomona to ezoleka na misu na yo? Est-ce que okanisi nazoyoka to ezokota na matoyi na yo? Porte ya mabe, porte oyo ekomisa bato mingi bimpudique. Porte mabe, porte ya misu na ya matoyi. Ekanga biso meme posa ya koyoka maloba ya kitoko ya nzambe. Porte mabe, porte ya matoyi. Na kosepela kutu batongaka mutu pembeni na nga to finga ye to sasa ye. Kenakende tanga ata ba psaume mpona nkembo na yawe. Porte mabe, porte ya misu. Na nzela ya komona bomoi ya bato ebele ebeba. Tokoma na banvi ya kanda komona mutu aleka na mutuka bien to na elamba ya bien te. Misu na yo po peso envie o envie ye. Likolo ya misu toyina bato toyeba te. Parce que kaka za l'air mususu na mobali ya kitoko bezo tambo na mwasi ya kitoko. Misu no tindoka tala kutu yuma o na vrai momi. Kata misu wana papa. Misu ememanga na nzela ya matongi. Misu ememanga na nzela ya impudicité. Misu ememinga na nzela ya kolula. Misu ememinga na nzela ya makambo ezobetisa nga mabaku. Parce qu'à tout moment je regarde et que na tindi message wana na kati ya cerveau na ngai masumu ekoti na bomoi na ngai. À tout moment nazoyoka malobo eza ya nzambe te, je suis en train de perdre ma foi. Ngana yo tolingaka toyoka nini posa na biso na moment oyo ekomi nini? Nous vivons cela maintenant. Au mona mobile atiki mwasi na mbeto ake na salon en train de se masturber kaka na téléphone na ye parce qu'il a envie de voir ça. Tango mususu mwasi anga kuta zane soki na mobile azana kisasa mwasi aza na poto. Mais vous êtes en train de faire l'amour par téléphone. Misu na matoi. Plaisir nini. Tout ça, le diable est en train de prendre place pour détruire nos vies. À kokota simoromo na brisquement au sala ko salaka. Il y aura un jour moi sous bien mobile robima kangio nango libala ekufi. Vous devez comprendre que ce sont des portes qui sont en train de nous détruire. Nidité à bakonzi boni to moni lelo.
oyo esepelisi bato mosusu bamonaka miso ezotalisa bango makambo ya bien. Les gens qui ont assisté dans combat en Égypte, il y a des serpents. Bible lobi, un homme de Dieu a expliqué cela. Alors, les spectateurs n'y ont pas bazala qui y a combat, il y a serpent, il y a Moïse, là, serpent, il y a Pharaon. Ils ont eu des problèmes. Ni sur la biso de comment la bitumba ya mabe tozo sepela nango oyo ngana yo toko tala te. Ba mabale komo kufa. Ba vie komo beba. Mungongo na nzambe tozo yoka lisusu te. Miso ya molimo tozo mona lisusu te. Pourquoi? Parce que tozo ko utiliser miso na biso na makambo ezala ngona tina te. Frère tozo ngana no ma sœur to kanisa bien. Totala nanu ba titre ngo ezo mema biso le na bisengo ba réseaux sociaux. Ces gens sont là pour faire entrer le nombre de vies et gagner leur argent. Mais pour nous mettre na kati ya masumu, pour na ko bebisa milimo na bazo transmettre biso loko mokote. Lelo to senga nzamba longola yango. Misu ya bana na biso tangu tozala raté. Quels sont les films qu'ils regardent? Laza si biso stobi film ya mwana moko, c'est une histoire vraie. Réalisateur a comment tiré d'une histoire vraie. Mwana moko mukia zala ko film ya Choupi, je pense si je ne me trompe pas. Azakota la film ya bébé moko maléfique, esprit ebima na TV kota pa mwana wana mundele. Mwana mundele comment ko sala ba dégâts na famille na ye. Et senga ki ba exorciste ba uta ba Vatican de partout le monde. Et c'était une histoire vraie. Tangu bana bafanda na ndako batala kanini. Toyoka mama zolela mwana nga mobali akoma ko se masturber tout moment moli mwana uti wapi. Na ba film X. Et transmettre makambo mabe na ba vie ya bato. Lelo nzambe azo permettre ngana yo. Tokobondela nzambe. Tokoloba na enkolo. Sunga ngai limbisanga na manque ya connaissance na yeba ki tete misu na matoi na nge fungula ki ba porte na kati na bomo ina ngai. Ko etini ngata ngosusu lelo na yo ka suzu esengo ya mwasi na ngate soki na tali film songolo te. Ou est-il nga peut-être tant musuna yo ka suli loba na yo te soki na zo yo ka malamu na yo ka nzembo ya mutu songolo. Sunga nzambe lelo ba porte yo ekangama pe milimo ekota ki na nzela ya ba porte wana ya mibale ya misu. Na ya matoi ekangama lelo na kombo na Yesu Masia. Tokobonga mato bondela na mbango pona kolekisa tango te. Boko da moko ayoki mwa mayele muke nzambe apesi to kabola lelo. Mais dans le reste molimo mosantu apesa biso esprit ya discernement. Abakisa kati na biso o ezangi na monoko na ngai ye moko asola na motema ya moko na biso toyeba utilité pe mabe oyo utilité nini oyo monguna a travailler likolo na misu na matoi na biso tobonga mipoto tobondela kangola ngai nkolo onkolo Yesu mosungi nanga kangolanga nabika Olanga inkolo Yesu mosungi nanga kangolanga nabika kangolanga inkolo Yesu mosungi nanga kangolanga nabika nango togezongisa matondo epai na nzambe toko remercier nzambe du jour au jour nenga zo révéler biso oto ebaki te toloba na nzambe merci po ete lelo atalisi biso susu baporte mosusu oyo ekotisa mabe na bomoi na biso sans toyeba motu na motu moko na moko saint esprit asunga ye na ngonga oyo asosolisa ye nini ekota na nzela ya misu na ye nini ekota na nzela ya matoi na ye me yambo tozozongisa nzambe merci mpona oyo azosala na bavi na biso du jour au jour tobondeli nzambe na bomoi totondi nzambe tozo remercier nzambe mpona bolamu na ye tozo remercier nzambe tozo remercier nzambe tozo remercier nzambe tozo mana ye papa merci papa merci papa merci parce que ozoko révéler ngai nzambe ba oyo kanga na bomoi na yebaki te lelo yo ozoko révéler ngai yango lelo komi koloba na nga nzambe okomi kopesa biso mwa mayele ya mokie ya boyebi nzambe ete na nzela ya misu
na nzela ya matoyi na fungola ba porte na vie na ngai na nzela ya mutu na nga na fungola ba porte na vie na ngai tozobondela na kombo na Yesu Masia toyebi te nani asimbaki misu na yo toyebi te nani atiaki yo mosapi na matoyi oyo ekomisa bomoi na yo ekota mabe tozo remercier Nzambe po ete lelo arevele yango na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Kristo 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 na kombo na Yesu Masia tobeleli Nzambe totondi ye. Alléluia Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ pour cette délivrance, pour la grâce que tu nous donnes de jour au jour. Le Balanzambe, merci pour la grâce. Mokolo na mokolo. Le Balanzambe, merci pour ta bimisa moko na moko kati na nzoto na ngai na yo. Le Balanzambe, merci pour ta changer moko na moko eloko kati na vi na ngai na yo. Merci pour ta la kisangai na yo mokolo moko na moko bisika ni de ba porte to fongola ke bebi sebo moyangai na yo. Nzamba so lokumu na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu na ngonga oyo tokosenga bolimbisi epai na Nzambe totalisa ye mabe oyo tosala na inconscience to na conscience na biso oyo eyaki na nzela ya misu to na matoi na biso Nzambe abana na kolimbisa biso tobandi kosenga bolimbisi epai na Nzambe tobandi koloba na Nzambe limbisa ngai na nzela na misu na nga na tala makambo oyo epesaki yo lokumu te na nzela matoi na nga na yokaki oyo epesaki yo lokumu te yango na ye pa na yo Nzambe kosenga yo bolimbisi lelo nyonso oyo ebetisanga mabaku na nzela ya misu pe matoi na nga Nzambe lelo limbisa ngai pona yoka makambo oyo ebebisa kondima na ngai oyo esengelaki na ngai koyoka te na yoka makambo etia badute Seigneur na motema na ngai elembisa kondima na ngai Seigneur na ndima koyoka makambo ezalaki ya yo te koyisa kondima na ngai eyinisa ngai bato eyinisa ngai mabota eyinisa ngai église na ngai eyinisa ngai baninga na ngai kaka mpona yokaki makambo Nzambe ezalaki peut-être pe vérité te yango na ye pai na yo lelo Nzambe limbisa oyo na yokaki oyo ebebisaki Nzambe limbisa na misu na ngai pe Nzambe oyo namonaki oyo epesaki yo lokumu te na bafilme ya mabe na tala na kolula na ngai na nzela ya koyina na misu ya kotala na nzela ya nyonso ya kotala na Nzambe epesaki yo lokumu te Nzambe lelo limbisa Nzambe lelo limbisa Nzambe lelo limbisa na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Nzambe limbisa nga Nzambe nakomaki maître ya kotala bafilme ya mabe Nzambe nakomaki maître ya kotala se makambo ya mabe Nzambe bolumbu eleka na réseaux sociaux te na kozala premier ya kofungola po ete natala epesi nga litomba te Nzambe ememi nga na barêve ya mabe Nzambe ememi nga na barêve ya mabe likolo ya misu na ngai bafilme natala bamakambo natala ekoti ezwi mobomoi na ngai Nzambe ekomisi nga na bandoto ya mabe Nzambe ekotisi besika ba mari de nuit ya ba femme de nuit na ba vie ya bato ebele Nzambe ememi bana na kati ya ba vie ya ba masturbation éternelle Dieu koloba na kolimbisa Nzambe na mabe nyonso ekotaki na nzela ya misu éternelle Dieu na kombo na Yesu Masia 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 bana kobondela mpona bana na yo bana kosenga bolimbisi mpona bana peut-être bango bazo comprendre moment ya ba message oyo te mais yo zali wana zo comprendre yango bana kosenga bolimbisi mpona bango tango batalaka ba TV tozalaka te tango bayokaka tozalaka te lelo tokomo yoka kaka bana bakomi koyoka ba rap oyo komomema bango na l'église misusu ya mabe na nzela ya banzembo bakomi koyoka ekomi kotinda bana bakoma basassin na nzela ya banzembo bazoyoka bana bakomi koteka ba drogue na nzela ya banzembo bazoyoka bana bakomi kosala mabe bana balingi koyokela so na bandako te pourquoi parce que peut-être kaka po bazoyoka miziki to makambo ezosepelisa bango te libanda tozosenga na Nzambe bolimbisi mpona bana na biso tozosenga bolimbisi mpona bana na biso inconsciemment bana bazotala ba film to ba télé ba image ba émission oyo eza compatible te na bango ezo détruire connaissance ba sagesse pe intelligence ya bana na biso et comme détruire ba comportement ya bana na biso Nzamba limbisa bango Nzamba limbisa na komona ya nguya Nzamba limbisa na komona ya nguya na ngonga oyo to bando senga siko makila na Yesu e bana na ko purifier nyonso ya mabe oyo ekota na nzela ya misu na bombo ya ngai na yo oyo ekota na matoi na nzela ya ngai na yo toloba na Yesu asokola na makila na ye to kobondela pe pona bana na biso makila na Yesu bana ko sokola pe ko purifier nyonso ekota na par le biais ya porte ya matoi pe ya porte ya misu to bondela comme Yesu Masia que le sang de Jésus-Christ commence à purifier
Que les portes des yeux et des oreilles soient purifiées maintenant dans le nom de Jésus-Christ. Akomona Yesu Masia, bakilana banana ko purifier. Tout esprit en mabe kota qui siège qui na vie, na nzela ya porte ya bamisu na biso, na nzela ya porte ya matoi, bakilana Yesu banana ko sokola, bakilana Yesu banana ko sokola. Tout esprit kota qui na nzela ya matoi, oye siège qui na vie na yo, oye memanga na buzoba lelo, oye zo détruire vie na ngalelo, nzamba banana ko sokola yango, nzamba banana ko sokola, misala nyonso mabe batiaki na kati na vie na ngai na yo, na nzela ya ba porte des yeux, na nzela ya porte d'oreille, nzamba banana ko sokola yango, nzamba banana ko purifier, nzamba banana ko sanctifier yango, dans le nom de Jésus, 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 banana biso, nzambe, banana ko sokola ba cerveau bango makila na yo, longola bango, bakanisi ya kotala ba film ya mabe, longola bango, bakanisi ya koyoka banzembo mabe, oyezo changer ba comportement ya banana biso, oyezo bebisa ba comportement ya banana biso, bakila na yeso banana ko sokola bitu na bango pe bizael na bango, bakila yeso banana ko purifier ko sanctifier banana biso, banana ko bondela, ato yebi mwana ya ndeko moko, azali ko ya ko bebisa mananzela ya misuto ya matoi, nzamba banda ko tinda makila na banana ko purifier pe ko sanctifier, na kombo na Yesu, bakila na yeso banana ko sokola, bakila na yeso banana ko sokola. Maintenant, ce banana ko purifier. Azongi sabiso juste Seigneur. Azongi sabiso pena na nzela ya bolingo na ye. Bato ina biso za la siko na service na ye. Miso na biso pe abana na biso za la kaka na service na ye. Okomo na Yesu tozo belela. Makila na ye banana ko sala. Makila na ye banana ko sala. Makila na ye banana ko sokola. Makila na ye banana ko sala na kombo na Yesu. Nakombo na Yesu Masia, nakombo na Yesu Masia, nakombo na Yesu Masia, nakombo na Yesu Masia, dans le nom de Jésus. Que ton sang, Seigneur, commence à purifier, à laver, Seigneur, la vie de nos enfants, Seigneur. Tout canal, Nzambe, toute porte, Seigneur, des yeux ou des oreilles, où est-ce qui ouverte, Nzambe, où est-ce qui va canal, où va entrer, y a des sous ma benne, ba vie na biso, ya bana na biso, Nzambe. Les autres Seigneur, ma kilo de banana, ko purifier, yango, enfin, que ba canal, où y a la porte, où Nzambe, et comme pur dans le nom de Jésus-Christ, afin que les Saint-Esprit, dans soit place. Yango nangongo, ngana yo. Akomona Yesu sasa hivi tuzosenga Saint Esprit tubandobela mulimo na Nzambe bana kubela mulimo na Nzambe abanda kutondisa misu na yo pe matoi na yo banda kusenga mulimo na Nzambe abanda kutondisa misu na yo pe matoi na yo abanda kulungula bekai oye kanga misu na yo mulimo na Nzambe abanda kulungula bekai oye kanga misu na yo banda kusenga Saint Esprit alungula bekai oye kanga misu na yo oye permettra ka yo lisuso mona te spirituellement e banda kokweya bekai ekweya bekaye kweya o balatisa na misu ya molimo ekweya misu ya molimo na yo efungwama misu ya molimo na yo efungwama o bando mona bilembo na Nzambe o bando tanga bilembo na Nzambe o bando vivre bilembo na Nzambe o bando mona makambo na Nzambe o ezalaki mabomba mi elongwa na misu na yo mabomba mi ekende nyonso bando monisa masikoyo eloko moko te bomba mayo lisusu na nzela na misu na yo bana ko senga Saint-Esprit alongola bekai bana ko senga Saint-Esprit alongola bekai na misu alongola bekai na misu sikoyo tango kosambela Nzambe soka revelo likambo mona nengo zalaki komona ezonga lelo na kombo na Yesu nengo zalaki komona ezonga lelo na kombo na Yesu bana ko bela Saint-Esprit asala na bomoi na yo afongola yo misu ya molimo alongola bekai afongola yo misu ya molimo alongola bekai ye moko afongola yo misu ya molimo azongisa miso ya bonzambe wetu yeba ko contempler loi na ye yeba ko contempler loi na ye yeba ko contempler loi na ye tozo senga Saint-Esprit afongola yo mato ya molimo na komona Yesu Saint-Esprit de Dieu alongola ba bouchon ekanga matoi na yo lobana molimo mosantu nalingi susu matoi nange bourdonno te panda ba prière na ngai nalingi na yo ka mongongo na yo nalingi na yo ka maloba na yo Nzambe fungola nga matoi ya molimo longola ba bouchon ekanga ki matoi na ngai fungola nga matoi ya molimo siko liloba na yo kota na vie na ngai lobana ka maloba na yo transformer vie na ngai na banda ko ka mongongo na yo transformer vie na ngai lobana Saint-Esprit alongola yo ba bouchon ya molimo alongola ba bouchon ekanga ki matoi na yo Saint-Esprit alongola ba bouchon ekanga ki matoi ya ngai na yo Saint-Esprit alongola ba bouchon ekanga ki matoi ya ngai na yo oui même ki biso na incompréhension en parole na ye oui même ki biso na incrédulité parce que tozali ko yoka kaka mais tozo comprendre le côté spirituellement nos oreilles étaient déjà bouchées yango lelo tozo bana Nzambe bouchon wana elongwa nalingi na yoka mongongo na yo nalingi na yoka ka yo Nzambe koloba na ngai nalingi na yoka ka yo koloba na ngai matoi nange bourdonner lisusu te matoi nange sonner lisusu lokola soki sirène te mais matoi nange banda yoka matoi nange banda koyoka Saint-Esprit fungola matoi ya molimo
senga Saint-Esprit fungula ngai na matoi ya molimo senga Saint-Esprit do fungula ngai matoi ya molimo Yesu sala mosapina mobali nzambe kota na litoi na ngai makila no eza lokola vague ezokota na litoi sika oyo déboucher nzambe matoi na ngai déboucher litoi na ngai na puso sa makila na yo nzambe sopa makila na okata na matoi na ngai et déboucher ba bouchon oyo ebima na lina yo kayo nzambe à tout moment tu me répondras à tout moment tu me parleras je vais t'écouter je vais t'écouter Père comme tu utilises Seigneur les autres Seigneur je veux aussi que mes oreilles entendent ta voix Papa parce que tu as dit dans ta parole tes brebis connaissent ta voix éternelle Dieu na lina yo kamongongo na yo na yeba mongongo na yo soki bakangaki yango ba bouchon na lelo zo bima na kombo na Yesu Masia batoi nanga fe bando yo kamongongo na nzambe batoi nanga fe bando yo kamaloba na nzambe batoi nanga bando yo kamongongo na nzambe batoi nanga bando ko yo kamongongo na nzambe e bando ko yo kaliloba na nzambe po ete kote vande tonga bomoi na ngai na kombo na Yesu bouchon kangaki batoi nanga kweya na kombo na Yesu Masia bouchon kangaki batoi nanga na yo kweya dans le nom de Jésus dans le nom de Jésus dans le nom de Jésus-Christ dans le nom de Jésus-Christ dans le nom de Jésus-Christ dans le nom de Jésus dangonga oyo dangongo tozo senga siko nzambe tozo fermer tozo kanga yango hermétiquement miso na biso tozo kanga yango hermétiquement nyonso eza ya nzambe te eleka lisusu ya biso boso na miso ya biso te nyonso ko ikoya po utiliser lisusu miso na ngana yo na fin ya mabe po ete milimo mabe zo asusu esika et poussa na lisusu pene ya miso na yo te dans le nom de Jésus-Christ ke ko bondela Banako kanga misu na ya molimo banako kanga misu na ya molimo banako kanga matoyo ya molimo pe ya bana na yo nzambe asele yango na makila na ye nyonso ya mabele kalisusu pene ya misu na yo te nyonso ya mabele kalisusu pene ya matoyi na yo te matoyi na yo ko masiko instrument ya nzambe misu na yo ko masiko instrument ya nzambe Dieu est en train de nous préparer pour quelque chose qui viendra demain Dieu est en train de nous préparer pour quelque chose qui viendra demain c'est pourquoi il veut que tes yeux et tes oreilles soient vraiment les éléments des instruments de son service ayebi dina ko se servir na ngolobi to yeba nini zoleka na mokilo na nzela ya misu pe ya matoyi na biso to no senga na nzambe nyonso ya mabe e mona masusu na misu na ngai te oye ko iko mema be sima ya mabe oye ko iko mema milimo mabe na nzela ya misu to ya matoyi na bomo inange ko yali susu te na bomo ya bana nange ko yali susu te na bomo inange ko yali susu te na bomo ya bana nange ko yali susu te dans le nom de Jésus-Christ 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 na kombo na Yesu Masia tozobondela na kombo na Yesu Masia tozobondela na kombo na Yesu Masia tozobondela na kombo na Yesu Masia dans le nom de Jésus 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 mokanda ya Esaïe chapitre 29 verset 18 lobi na biso boye en ces jours-là les sourds entendront les paroles du livre et délivrés de l'obscurité et des ténèbres, les yeux des aveugles verront. Nous autres nanzambe, pour être le long nayo, mato na biso ya molimo fongwami. Nous autres nanzambe, pour être le long, lobi tozala ki aveugle spirituel, mais le nzamba moni singa nayo. Nous autres déclarer yango parce que balobi c'est dans la langue que na munoko na yo nzambe sikande evangeli na munoko na ngai nayo, ne sika evangeli nkufa tobo moi. Nous autres déclarer vie sikoyo, ne tozo remercier nzambe nenge vie ezongi na mato yipe na miso na biso. Na komona soke bondela. Toloba Seigneur merci parce que tu m'as rendu maintenant Seigneur mes yeux spirituels. Merci pour être dans un foi que tu as rendu mes oreilles spirituelles. Penangongo na bandiko monde na ba révélation o bandiko la tsangai na momo na bandiko yoka siko mongongo na yo. Et du même pour mes enfants. Na ko yoka ngo lisusu pa motote mais na ko yoka yango siko ngai moko. Moto mosusu ko monela ngai lisusu te mais ngai moko ndo ko monisa parce que tu as dit tu nous avertiras si quelque chose arrive. Yom de toi ko avertir ba prophète dans soki likambo ezali ko ya ezonga na bombo maintenant nos prophètes seront avertis par leurs oreilles spirituelles, par les yeux spirituels. Ils seront avertis pour nous avertir. Et nous-mêmes aussi maintenant, nous avons la puissance d'être avertis par nos yeux, par nos oreilles. Parle-nous Seigneur, merci Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nzambe merci pour nous saluer le merci Nzambe pour nous saluer le merci Nzambe pour nous saluer na bombo ya moko na ngoko na biso. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ, le nom de Jésus-Christ. Tondi Nzambe, uzamala munenge Nzambe. Nangonga oyo, uzozonga siko liboso na Nzambe. Kotalisa moment ozo passé, uzoloba na Nzambe. Yende mutazali maître ya nyonso. Na mokanda Esaïe 54:17 Nzambe alobi na ngai na yo boye.
tozolanda tozobondela sikopo na bavi na biso ya mabota pe ya bandeko nyonso. Nzambe alobi na biso na mokanda Isaïe 54 verset 17 boye. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, tel est le salut qui leur viendra, dit, et tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Nous avons déclaré que les armes nyonso ou ezaki forgé contre bomo inayo ou ezaki forgé contre bomo ya libota nayo nous avons déclaré en un moment où ni les sens effet dans le nom de Jésus et la arme visible et la invisible soit sur autorité likolo na yango arme yango même les maladies même ezalaki ba mauvaise pensée ya batu maloba na bango nzamba lobi je te donne le pouvoir de la condamner bana ko pouvoir pour utiliser dans le nom de Jésus to bondeli. Pendant qu'on condamne, doit pouvoir, pendant qu'on déclare que toute arme qui sera forgée contre toi sera sans effet. Pendant qu'on rendre ba arme wana sans effet. Ceux qui ont maladie et qui n'ont molili, pendant qu'on rendre yango sans effet. Ceux qui ont malédiction, pendant qu'on condamne minoko wana, itumbanyo surtout wana, pendant qu'on condamne yango, pendant qu'on rendre yango ni les sans effet dans le nom de Jésus-Christ. Les aïe et l'obina bisobo chapitre 54, 17, toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Soit pouvoir nayo, et héritage nayo, soit pouvoir nayo, et héritage nayo, soit pouvoir nayo, et héritage nayo. On a condamné yango, on a rendre nyoso ni les sans effet, nyoso ba beta qui la façon nyoso tout ba beta qui. Nicolo ya mokana Isaïe 54, 17, soit pouvoir na yango, parce que c'est l'héritage que Dieu t'a donné, c'est l'héritage que Dieu t'a donné. On a bomba yango, on a rendre yango ni sans effet, ba malédiction nyoso ba laka kiyo, on a condamné yango. Tu as ce pouvoir, c'est Dieu qui te l'a donné comme un héritage. Commence à l'utiliser maintenant. Commence à l'utiliser maintenant. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Malobana bangoza la pamba na bomo inayo. Malobana bangoza la pamba na bomo inayo. Ma arme na bangoza la nile sans effet na vie na yo. Pitumba nyonso koyeza la pamba po na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Nyonso tu na kati na couple na yo, na kati na misala na yo, na kati na vie na yo, maloba nyonso bazoloba, ba piège bazotendre yo, bana ko bebisa yango na kombo na Yesu sala ni les sans effet. Na bomo ya bana na yo, na kelasi na bango, eloko moko te kokanga bango lisusu dans le nom de Jésus bana ko condamner nyonso tu, bana ko condamner, bana ko renverser, bana ko bebisa, maloba nyonso mabe, oyo bana ka pour na famille na yo, bana na ko bebisa, maloba nyonso mabe, bana ko condamner yango, oyo loba mama be, pour na musala na yo, pour na santé na yo, pour na libala na yo, pour na mabota na yo, ba arme ba utiliser, et l'autre zo rendre ngo ni les sans effet dans le nom de Jésus-Christ. Nyonso zo bebisa manangonga oyo, na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia, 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 na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Psaume 91 verset 3. Psaume 91, verset 3, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Tozolo bananzambe sikoyo. Nangonga oyo filet oyo batendre invisible tozo monate. Kwete kanga bana na nzambe, e kanga milimo na biso, eme mabiso na nkufa, eme mabiso na maladie. Nzamba bana ko délivrer ngana yo na filet wana. Bandeko bazana ba hôpitaux pe nangonga oyo. To bandi ko délivrer bango contre filet à l'oiseleur, oyo batendre na invisible. To kene to kanga maloko na bandeke. Ba komo na yeso bandi ko détruire yango. To bandi ko détruire to bondeli na komo na yeso masia. Il est le seul qui va nous délivrer du filet de l'oiseleur. C'est lui qui nous délivre du filet de l'oiseleur. C'est une délivrance na filet wana. Otozo monate, ennemi invisible, oazali bosso. Attendre filet pour ngana yoto kangama, to kota na kufa, amema biso na porte de la mort. Kasi le tozo kanga filet wana, tozo senga na nzambe, abebi sa filet wana, na bomo ya bana na yo, filet wana ezalate, na bomo ya mama na ngai na yo, filet wana ezalate, na bomo ya ba papa na biso, filet wana ezalate, na bomo ya bazana ba hôpitaux, filet wana ezalate, na bomo ya bandeko na biso, filet wana ezalate, nzamba banda ko délivrer biso na filet wana, na kombo na Yesu Masia. Dieu délivre-nous de ces filets de l'oiseleur, que Dieu nous délivre de ces filets de l'oiseleur. Nous bon de l'Nzambe, à délivrer biso na filet de l'oiseleur wana, bon de l'Nzambe, à délivrer ngana yo na filet de l'oiseleur, à délivrer Terry na filet de l'oiseleur, à délivrer
Papa Nseke na filet de l'Oiseleur a délivré bande nyonso baso bela na ngongo na bandako na ba hôpitaux bazala délivré na filet de l'Oiseleur. Yesu kaka ndako iko senga yango. Lobana Nzambe a délivré biso na filet de l'Oiseleur. Oye kanga bomoi na ngai na yo. Oye kanga misala na ngai na yo. Lelo Nzamba délivré ngai na yo na yango. Maladie esila kate na vie na yo et comme périodique. Lobi Mukongo, lobi lokolo, filet de l'Oiseleur et kanga yo. Lelo zo senga délivrance. Nzamba délivré na filet de l'Oiseleur wana. Nzamba kango na filet de l'Oiseleur et kanga yo. Na kombo na Yesu Masia. La délivrance ne vient que de l'Éternel. La délivrance ne vient que de l'Éternel. C'est Jésus-Christ qui délivre. Utilise le nom de Jésus comme un marteau. Utilise le nom de Jésus comme un ciseau. Utilise le nom de Jésus comme un couteau. Banako kata filet. Banako kata filet de l'Oiseleur. Na kombo na Yesu. Utilisez kombo lokola marteau lokola ciseau. Banako kata filet ya l'Oiseleur. Banako buka yango. Banako kata yango. Na kombo na Yesu Masia. Rien ne t'arrêtera. Rien ne te bloquera. Rien ne t'emprisonnera. Parce que tu es en Jésus-Christ. Banako kata yango. Car c'est lui qui te délivre. C'est lui qui va délivrer nos frères qui sont malades dans des hôpitaux. C'est lui qui protège ta vie. Il est là, Jésus. C'est lui l'Emmanuel dans nos vies. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Tobondeli. Nzambe na tondio po toza malamu. Kembo lokumu ezonge pa na yo. Alléluia, pa ina mo santo na lola po ete mo susu ko la yo nzamba zalité. Merci po ete lelo lisusu nzambe, oye ko nettoyer lisusu, oye ko sokola nzambe, ko détruire nyonso ye ko taki ya porte ya misu pe na porte ya matoi ya bomo ya ngai pe ya ndeko na ngai. Tozana ko likia pe totondo po ete toyebi nzambe que tout esprit oyo mungu na utilizaki na biye ya misu, na biye ya porte ya misu pe ya porte ya matoi ya ngana ndeko na ngai, lelo ebebisami dans le nom de Jésus. Pe olongoli ba ekai oyo ekangaki misu na ngai pe ya ndeko na ngai, en fait que nous puissions maintenant voir et contempler ta loi et ta gloire. Merci pour ete olongoli ba puso ekangaki matoi na biso ya molimo, tozongiseli biso matoi ya molimo po ete toyoka mongongo dans le nom de Jésus-Christ. Nzambe sasa yepe na kozongisa bandeko nyonso baza na bandako oyo ba santé zo déranger. Nzambe na kombo no ya bikamwa que cet ennemi nzambe oyo akangi bango na bomoi azala détruit pa quitter ba vie na bango lelo dans le nom de Jésus. Que toutes sortes ya maladies oyo evandi ezolelisa bana na yo na bandako to na ba hôpitaux, tu es le Jéhovah Rapha. C'est par tes maîtres sûrs que nous avons reçu la guérison. Te déclarer bango guéri immédiatement dans le nom de Jésus. Que ta grâce et ta faveur couvrent leur vue maintenant. Que ton sang, Père, soit aspergé. Nabomo ya moko na moko na biso pe na ndako na moko na biso. Donc ce qui boutu na maboko nos nzambe na biso pour libérer na libela. Na komona yo tata mwana pe le sunya mulimo mo santo ban soto lobi amen. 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 Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Na moni boza na force makasi ba même na bino eza makasi. Bon. En tout cas, Nzamba kumisama parce que après biso grâce ya aux isusu mokola lelo tukutana ensemble isusu pona obondela. En tout cas, Nzamba kumisama, Nzamba pambola moko na moko. Tozo kokoba kaka, tozo bosana te montagne na biso ya prière. Donc voilà, tout continue kaka. Tout banga te mamake mingi bazo banga le lendemain biso to banga te parce que toyebi Yesu Christ ayebisa biso to c'est la maté te pona lendemain wana Yesu dans biso asibi yango amen. Donc banga te tout à l'heure encore soko memela biso merci les sous na mwana biso nani Perle, c'est bien la monique di banda père eza pamba te. Donc merci Père, en tout cas
na initiative na yo ozosala nzambe apambola yo. Félicitations. Et soki makambo tu esili peut-être kozala na équipe ya bato bakosokipe na oyo nyonso etali diffusion na oyo to etali mamba audio mpona diffusion audio image vidéo. Donc c'est sûr ozala na kati équipe wana bato bakoforme o bien lisusu makasi ezala malamu. En tout cas libandi ya père yango ezobriller mingi. Bon nini suna nga naloba. En tout cas tokontinue kobondela nzambe azosala na kosenga kaka bobondela mpona mwana moko boye nazolandela je pense qu'il y a ça babenga nini cette maladie là, comment ça s'appelle encore la personne qui est un peu deux natures comme ça, comment on les appelle? Ouais, schizophrène, voilà. Donc donc voilà, ta double nature, double personnalité, voilà, personnalité, bon, voilà. Dégâts boyoki, voilà. Donc hein? Bipolaire. Schizophrène, non? C'est ça. Non, schizophrène qu'on entend de voix. Non, si, il attend des voix, voilà. Ah, il est schizophrène. Schizophrène, c'est qu'on entend de voix. Voilà, bon, voilà. Et schizophrène, voilà. Donc il attend des voix. Et tout solo là qui naïe, ça va, mais là, il signe que ça reprend encore, quoi. Et encore, non. Équipe Mobimba. Donc, tout le monde habite Tumbarana. Nzamba sunga mwana wana yazana no jeune. Donc nzamba masunga ki ba voix wana isa souté et ba voix ça peut ni démoniaque malheureusement bon nous aura na téléphone bon nzambe azane omniprésent omnipotent. Donc taliga raté qui ikuta na même na musika nkola osala na ye. Donc, comme on a Emmanuel. Quel est le autres tapis? Vous pouvez seulement en bombo avant la canne. Donc, voilà.